bakosokola nzoto soko bonsa nzoto ndekolanga mwasi bofinga biso ba fille internet zo abandumba metunga lokola nga ilonga bonaza la ndumba te nako lukilande pona bana nanga mibale na bota na lukango pona te mobala linga nga sona saki ndumba na YouTube te hein bobongisa toujours mapeka na bino bo ranger se na bino pe se na bino babi se ya basi foko yeba ndenga oniko kata pe mapwa na bino oto obiso to lobaka ngo awa na kin ke ko kata makunza no bien na nefie Mbote mingi na bafani nyoso ya Benedict Ilonga balobi ya planète na nefie nde makambu hein tous s'abonner toujours na planète na nefie Pabichen moko bo memela bino makamba bien bino moko de bozana tambo moni ilonga bo sepe lobi eh moi si nzamba ye moi sa pesa bilengi moi sa pesa bagu eh taka moi sa leksa mungu atena biloko so zo lamba ende Benedict Ilonga hein bo comprendre hein tous s'abonner toujours na planète nana et fille eh? Beau garçon garçon de Paris eh? Ouais ba mi mona France a tongo na pesa mbote maître Ndube Marichal mobala mande fobele ya pembe eh na pesa mbote papa bana papa social eh na pesa mbote na ngana mutu nyoso tu alinganga JR babi Didja makasi a partir France babi oh ma pesa kabilengi soza na besoin mariage neza lengi benga ka JR a pesa toujours lengi na fête nao eh to s'abonner na planète nona et fille le lo ilonga beta li solo moko boye a bien li solo o ezali ni ke moi si ndende moi si moi sa salité ba boyo na libala na ba ligi moi sa salité te ba sa salité to zo boya to linga nde basi ya propre moi sa so mo bala koti boya ke boya koti boya yo ki chaleur moi bien a ki solo moko bien a yo ki hein elengi mo vraiment ya bien bino mo boye bino lo bala nga pole pole na bomba te parce que na za mwana mongala babi mo bana bangala nde balobaka polele polele dans les bons quoi et tozo beta li sola basi au faut que ça la propre moi c'est foye bande ni ko ni 40 to no bien moi c'est foye bande ni ko kata ba pona si a mapeka très bien parce que ça basi mususu a koti du chasso ko le tala ba pona le bele na mapeka tant on yep pembe na papa sa tole kana devant batou ateka li peka boatiki mning atiki baninga na sola parfum to sola parfum ya nini ya sola mapeka et ça la bien té donc basi bele basa ba ndako ma bala ba mi bala ba makomo kima poanini sola li pekele ki mi bali mususu ya bien oyebiso vérité mais mi bali mususu oyebiso vérité té abombe okana mutema eh ti ayap to bongisa so ilonga lobite moi to bongisa exacte merci vraiment la fille moi benganga aisanga ilongo beta le solo mo boya ko yeba ko sokola nzoto na citron eh et salanga pe bien mo benanga vraiment ah avant ma meka kangami et c'est pelle ça nga vraiment kasi et pe c'est pe mbote parce qu'il y a landa be mission nga toujours eh faut ko bongisa nzoto ndekolanga mwasi bofinga biso ba fille internet zo abandumba metunga lokola nga ilonga bonaza la ndumba te nako lukilande pona bana nanga mibale na bota na lukango pona te mobala linga nga sona saki ndumba na YouTube te hein bobongisa toujours mapeka na bino bo ranger se na bino pe se na bino babi se ya basi foko yeba ndenga oniko kata pe mapwa na bino oto obiso to lobaka ngo awa na kin ke ko kata makunza no bien foye bandenga kata vuma makunza no nde ko mosi ko linga te tika le bele bo bino baso bilinga mbali ba kota bino kave eh mobala ko to kave kana na ba pole bele bongo oni nyango ko melisa papa so melisa papa niniti poil na kata mungongo et ça bien té de kolanga mo se foye bandenga ni ko kata poil na ya ndoto foye bandenga bongo sanda kuna libala yo mo so mo na tongo so olamuki poni kata minu na yo poni kata ndoto na yo o tele minu na ko beta kana yo masolo poni babala yo eh ya keba mobana ya boya kutana mwana mongala mwa mongala zuya sali sali bisala sala kisite mai kaka abeteli mobeno mai kaya bien eh pe na kati eloko ana kaka papa ya koti ya kangama komika na ye ko bi mwa so ana kangama bana ngana kisi nono kise za ka mai foye bandinga onika ndito foye bandinga obongsa ndaku yo tika na basalite ona ka mobano bua ye brisque ya boye na ba kamara ne surtout ba kamara ya mibali nde baza ba songi songi moko eh bandeko na basi
Na na biso satanga moko pe na obongisa pe mbala moko. Poto na kota ndau na libala na yebane ni nyoka nga mobali nanga. Na yebane ni nyoka protéger mobali nanga pona olingate mobali nanga zolanga mbanda. Na zo na zana ngu na olingate. Nga mwana olingana ngati. Eh? Foko bongisa ni kanjo to na baswa na zo ton. Quand on a été ils ont sa cerce, non, ils ont sa niar, ils ont sa niar, ils ont un kie, yaya, thé, maïs, citron, maïs, citron, soit glace, bakangoka, c'est tout ça, et papa, il y a 17 ans de Kolanga, moi aussi. Tango pomana kati omona ko benda nyoso salite nyoso kauki so papa kota so papa otokati ozonga vierge ebande kula ngaboke ndete otabichacha bichacha tana na botaka ana ekomo komsa benjo to na basi mai mai ekomo baby sa mai ndeza seketina ba eglise ba lobela ngona ba renyo ba mama bino basa mabala boke nda ba renyo ba mama pour renyo ba mama ba lobela ngofu ba lakisa biso kuko ndenge ni mosso mabala wa kiko sala ba lakisa ngo ngwa mwana la sans ko ezate poso ba bina lakisa ngo batu ba oganga ba eh moi, Yinda. Tanzé bino mobenga baba babenga ni ba femme de nuit hein mobenga benga bango eh ya ya tikanga na vana ngana zanga les na lali ponge pa na biso kuna mobile mobo a verser katanga moni mpende nanga na ligi nanga nguti hein bande ko basi to bongisa to bongisa to bongisa ko linga te ba botolo mobile no erso bomona na e passi ko linga te ba yibelo lo ko no moko boye o yo muto bandi na ngone bandeli après ce moment muto moko ba uti ne wapa yo yibelo te bongisa manje tonne er momonta na lati cerci bo lati mbeno cerci ataza misa ba masa ne ba mela so ite ba verse ite taliote ya yo lati la kande mobile nao parce que o lati mobile nozo bongisa ne pona mobile nao ya sokolo maniera na bien ni kango bien ma peka na o nde kulanga mwasi ni kango bien so ta poudre ti atati na sama bien na biso to toka ka tolumba pe solo o ti vraiment ba poudre no vraiment awa la personne tient parfait, parfait personne lumba ma peka solo yaya. Et comme il me dit, maman na solo ya ma case, au kimi sabato. Pour moi, tu socola quand tu n'as bien un citron, maïna yo, socola on a citron, baba batami nene balumba solo banine. Y a un mot bilo quoi la nyo, son anaïs sabino, pour moi, c'est une vérité. Nga ilonga, nabine de banika en soto. Moi, c'est la cause avant la socola, la salle à toilette. Na silisi tu ya libumunanga après si balango na sokolo makitoko na bongisi kana mai ona kende wapi te ya botika babiloko ambo sala wane talibino tamo bana otala ilonga boye maki na bana ngana zananga ndumba te tamo bana otala ne ilonga boye pa ilonga ilonga zia kangie o mwasa na nduma na kontima nga jope bo finga na binonga on dit que je suis un peu plus de caca. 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 Je ko banga tata mobala zolo mbanda yo mo bundisa mbanda wana eh ko kendo zote mama koko moko bo non kende mako bongami motongo papa ya tandelo ya moni ba mongo nde ba balola lo keto ya ya balola voma papa na pa ganga tina suka bande konanga na langi polite na lo barande likambu o zande kop nanga ya bulo nanga na lo bande po e ede bino basa mabala e ede pena biso ba ona to balite bongi sabande kunangai etaka mama na nefie babi mwasi ntambe mama na ngabo lingo mama pasteur eh mama pasteur mama oyo soka ote ya benedict abi ben na ligi tambola bona tambola ndenge mama lingaka eh boza propre le quoi bernice mwasi
babi mwana mongala mwana mongala loketo pete pete lokwa Bernice ça va kangelo tata na nzambe o luka biso ya yokomi na mbasu ya mbasu te ça si on a yo moko balola mobile na mobile se ko gang ça la pe bien yo mutoza mobile a bima na mobile a lobate lokote ya engela so yebito musalate na yo pe papa ba mona papa mobile a termine to kande ayebi na musalate na mbetu munoko ka ya pampa mobile mobimba yebite ndenge nini baba lola lokete pona ningisa mwasi yango basi bakomo kima bina kolanda cheri akolanda hérité alandi gelor poni no yebi na musalate oye bine lorote papa munoko nga mwasi nanga kuto mwasi to bakanga kena mibali na ngambo aso na kuzu c'est tout cousu de ça la ramakambu ya so za bezo yeba mwasi na oluke na kuzu o komona na ba gangise kuna pe hérité mais yo mo bana nda ko gangisa ka ete so ko so luka ha e bimi bongisa botika bimela mela ona ko tela mwasa nkoro na ko melele mboma mama ezo boma njoto na bina mibali peni na bino yango ezo komaka disapia suka na nga oyo donc basi ba obaye bino c'est ça que ba mama tenga lobela na nga mutu nyoso eza ba papa kota na nga partout yo pe papa lingi mwasa mela libele na yo ka chunga so li peka na nga na ko lobana nga papa na ko ka so li peka na ote atoza ba million na yo biso mwasa so li peka na ko te pa na ko kufa na nga ti kola mbongo to tena so te zo ka sima beta na osili sa kende pa po na linga na te na ko so li peka na simba te na sentiment ni non faut bongisa na bina pe mi bal parce que bina mi bal bo finga ka basi makasi bo finga ba tsitso so bimika na mwasa na ibi musalate bo vana ma renya na baninga na so mo mwasa na leke ita pechana ya aibe lokote e mai de pe biso basi pe to tonga bino yi mo bal wana ya di sapia suka foko e bande ngo bongisa e foko e bande ngo bongisa papa botika bimela mela zala naturel li ka mi ba fruit pe sa la bien ils ont toujours les angouba, manioko, et tellement, ça a toujours une joie tonao. Colling, on a toujours un problème, barbaki, ça beaucoup qu'aux ali, mais à côté à bilo, qu'on peut nous bimana moi si, non, bimana moi sous un naturel. Bon comprendre, bah ya, ta cabine, tu vas masananga, bah viens nanga, on a linga mingi, la petite maman, bah gros bisou, non, bête à cas, c'était beau bien, on a tenu la vidéo. Oh ben, la qui ça n'a retiré la collation, ça conduit ton angata mukulomote. Na kotika la kolaksa kota ndio tunangate moka nyango mbona boda TV esili libanda so morning roba mulai parce que eza boulot nanga roba mulai naturel botete nena zalaka boza vraiment ko bo s'abonner la planète na ne fille babi o mako ezali chaîne bino et bimisa ba vérité donc bino pe ba fille bozo tika la ba mitaka la pa mi bala ba tabanda ko ba versaka et talibi moko ba ko tela mino e loka ma benguma ko bimia mino na ba nia wana kana télévision nde sika bo tika merci vraiment ba gros bisou na bino mutu na sa landenga o se pelisi o mon na se pelisi o pa mon na verser na e na pesi bino ka ba merci ba gros bisou bye na bino. Na nefie.